¿Qué usa mai? No te usa mai, pero le meto más chetes de matibulo. Mbote papa, oyo esa terrain esa reservé pour na cacao, na makemba, na ba pai pai. Donc tout le monde bande pour tout le monde. Papa vraiment na terrain haut de sepeli et si ka tokocha cacao ezali na terrain haut na makemba e osimba kitoko awa ndi makamba ezali ndi awa ni mabele tokocha makemba cacao yangoyo mabele moko Abele ya centre luzolo. Oto ocha kakao makemba. Yango to bandi yango. Mabele nde ya kitoko, motema na biso nde toza olinga. Ekokisa mito sepeli. Todos la de la lin. Oye, sí, no me afuta. Bocota, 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 bocota.